savons nombreux à nous suivre sur www.botestv.com avec votre émission Botest Art. Botest Art est une émission qui reçoit pour vous les artistes comédiens. Et aujourd'hui sur ce plateau, moi Marcelin Deafora, j'ai l'immense plaisir de recevoir pour vous un artiste dont nous ne connaissons pas sa position fixe dans le monde artistique. Mais au moins, Nabino Toroyeba, ce artiste comédien tonal. Je m'en vais déjà le saluer. Bonjour Nada. Bonjour, très heureux de vous faire votre connaissance. De la part que je peux vous dire, vous dire, eh, pardon, makambo, en français, non. Donc, donc, masolo ezaka boye. Donc, na boso mutu abongisi mwa français neti aya te. Po ebande omoni nga mpe ndenge naboye nakoma oyoka na elenge ya journalisme, mais noyoka très heureux de vous recevoir, on dirait répondre à répondre so mutu ala crédit te. Awa masolo eza nde bongo. Maintenant de no comprendre te, namoni yo kabelo, nga mpe mèche na motu, mais finalement oza mwasi to mobali? En fait, nga naza, naza Nada, je tiens d'abord à me présenter parce que l'émission se passe en français. Quand je vais bien me présenter en français, ça va toujours dire que non, je suis peut-être plus beau ou plus belle, je sais pas où, mais je viendrai pour faire votre connaissance. Il y a pardon, français à Pema. Là, c'est pour le kala lingala. Na mi benga na beau, pamba moi sinon yo na beau. Donc en fait, comme vous avez Nada, femme mariée, mère de deux enfants mais divorcée, pourquoi le bon pour me belle kinda makambo elengi te? C'est pour cela que je me présente en tant qu'une femme. Ah ouais. Déjà, bato nyonso balingaka nga, bato nyonso balingaka bayeba Nada aza mobali to mwasi. Nga na mwasi parce que mbisi nyonso azala ndenge moko te. Okutana na mayanga, libundu, mopongo, nini boye, bambisi baza midele ebele. Eya lokwa nga, nga nde naboye na mama lokwa mpoka ndenge anada mpoka uka mpoka ndenge anada siko bamabundu bamayanga baza na bango. Nasepeli fort na présentation na bino mo bana poto bolani. Donc Adrienne Zaïda na Indianapolis, nasepeli fort po taka Nada moko se présenter déjà. Je m'en vais déjà te poser la Nada, yebisanga nano, oza quantième na famille na bino? Mpe na famille na bino, vous êtes un nombre de combien? Merci beaucoup. Je m'en vais déjà pour répondre. Yo. Bolimbisa ya émission aleliaka otie français na tie français. Ah bah oui, je m'en vais déjà pour répondre yo. Naza quatre, deuxième de la famille. Maman boti biso 4, deux filles, deux garçons, mais na mystique a fourbi que comment trois trois filles na garçon moko. Trois filles neni po yo oza mobali? Te, oyeba te. Ndako nde na bo ave mission na ngai nasengi yo lunette ya myopie. Oyeba na yango aza en face parce que botala me bomona te nde erreur congolaise yango wana. Tomonana me oyeba te makambo nini ozomona epa na nga. Nde naza boye, nga monada nde naza boye. Normalement mama boti ya liboso abota mwasi comme ne jiri, aboti ya mibale, ya mibale kombo ne ezalaki mosusu, ya misato Grâce, ya 4 lor. Sikoyo ya mibale wana nde ekoma Nada. Ah bon? Nada mama ekoma okamwisi me moni na butu. Mama mpasi mpo mama bosi mobali, du coup mama okomeli ye mwasi na ndako, mais mpasi mpo na mama omona yango te ke opesi mama motema mpasi. Fura ezalaka bongo ya lokola yo mpo okoti na monde, ezosala bato mosusu mitema mpasi, bakanisi soki okóma maa ministre ye na a na monde akofingana mposo bakarine mokonzi bazwi yo, bagloire olangi bazwi yaya niveau koswana ekokoma. Coordonnateur na nga tant el moment todia périodiste, donc soit simbi masolo yango, donc bakoka te pema. Fura ezalaka bongo bo niveau bando ofingo yo mpe biso bafingi yo répondre te. Zikondola lokota masolo yango. Mo bato obwaka wana bando ofingo, bafingi bato wana mokili ezalaka. Merci Fura, merci beaucoup. Je m'en vais déjà te demander, Nada, yebisa biso nanu na monde oyo ya kipédé oyo tozomona oyo ezosala po tobengo pédé, mpo yango nde ozali okutaki yango déjà. Pourquoi la monotonie? Parce que tokuti nani, la duchesse Mike, la duchesse, je m'en vais déjà les saluer, aza déjà pédé, mais yo oye kaka na même rythme wana ya kozala pédé mpe. Pourquoi la monotonie? Ya na ngai nayebisa yo, soki monotonie ezalaka me bapharmacie mosusu ezofungwamaka te, soki monotonie ezalaka me baboutique d'habillement mosusu ezofungwama te, soki monotonie ezalaka, ozoyoka yaya, me barobinet ebimisaka mai te, ngai baikomi monotonie soki madala na baocéan, na baefle, na bafleuve, ozoyoka yaya. Soki monotonie mpe ezalaka me bana mapasa babetela bango maboko te, monotonie yango kaka nde ezalaka. So avie ekiti, fo kobeta maboko, so emati, fo koloba merci Seigneur. Eya mpe kaka monotonie. Okomona Air France emati, bato babeti maboko. Oka o Air Kasa ekiti, bato babeti. Air monotonie, mais monotonie mwa ya valeur eya lokola nga Nada, nga na dévie, nga asaka monotonie te. En aucun jour oyamba Nada mwa boye, oyambi, oyambi Mades mwa boye, otuni ye question mwa répondre sans réponse, eyaka yanga moko. Ya vitesse ya western, mama, yoka te, ndeko nanga mwasi, vitesse ya western. Vitesse ya western oyo ezali pa baloris la congolaise, vitesse ya western oyo ezali pa bapamela Mosasa, Barbi la grande, nde ngai nada naa nango. Omemanga mosika. Yebisa biso réellement, bato bazolanda partout dans le monde, donc balingi bayeba qui est vraiment Nada. Nada provient d'où? Nada qui finalement tomonaka, elle est donc auteli wapi? Du coup tomonika, du coup Nada. Merci beaucoup. Je tiens d'abord à saluer. Merci, je tiens d'abord à saluer coordonnateur na yo. Non, mon émission eza lokola TV5. Première fois na émission ya batinga ba micro tina kati ya kaiso ya ba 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 petit micro. Ya ya subi nzambe na ya ba lixir mon amour une émission. Et so mona mai ya balongoli yo so non simba eloko boye ya kotio zana na nalongola no moko bolimbisaka ya moko yango kaka bongo ya nanga nalakisa bino biloko boye ekotinga nzoto mobimba nalokwa moto apema na bonbonne yaya bamatériel mosusu na bakati ya bakaiso mosusu na basali peka bamicro elekika na bagorge nasubi ye. Tomoni na monde ya kipede, est ce que oyebi que beaucoup plus baoccultiste balingaka mingi bamakambo ozosala? Tolingi toyeba, oza appuye na nsima, bazoka appuye ou bien comment? Parce que omipesi vraiment nango mingi, olongo noki mobali, okomi mwasi, mais finalement oza appuye na bango. Merci beaucoup. Nga azala na appuye na baoccultiste. Azondima. Baoccultiste moto baapuyanga. Liboso yebi ke andima ke no. Babombaka ti yango na babi différence. Nga na grossiste ebele, omona wana badétaillant yaya nga nde naboye na occultiste na ndosambela na illumination, nakóma na rose croix, na enchite na maikari. Eza baprière na ngai, ozoyoka yaya? Eza ndenge na nga, nde naza boye kosambela, kosambela Nzambe, Nzambe ya Nzambe, Nzambe, Nzambe azala na motema, Nzambe azala na monoko te. Elokwa mama mo abenganga onada, nasepela no makasi, me nangi otika vie oyo. Nga aza na poto, nasalaka, naza mama pasteur, nabongolisa bato motema. Nase mama, nazeli mama, alobi, alobi asi, nasi mama nakozwa 50 € nana baproblème moko très sérieux oyo wana na orappeler oyo na pokwa ti lelo. Naye mama aza tala makasi akokanga ame te, apetikisa ata 50 €, ngai nakanga monoko no bake no mama alingi bongo wana na nsima mbongo nde défaut na yango wana yaya. Yoka te, oyeba nzela Matadi, nzela Matadi ya so otuni bata kuna kote mo oyoka o mengu mengu abimaka o nini boye, ezala nini? Soki moto okenda oteka kwanga, fo bwaka kwanga kote wana. Soki olingi bosala naufrage, masuwa na bino olingi obinda na kati ya mai, soki okenda oteka manga sende, bwaka manga sende. Ozoyoka yaya? Yango na profitaka nayebisa bato boconfondre ngai na bato mosusu te. Ngai ya manga sende na ya pakapaka eyebana na mwana classe na mwasi ya zemi. Oui, wana nde adage ya mikolo, ozoyoka? Lelo na bakabelo boye na motu, au cas où mobali moko aye se présenter kabala yo, ondima na kobala? Mpo na omono tout à l'heure la ozo affirmer que oza na mwasi. Marcela nde afurani na fandi bengana nanga mwasi mpo mama abotinga mwasi. Merci. Nada komi mpe mwasi lokwanga. Fura nga mpe eza lokwa nga nada oyo nazoloba mwana maajilika bongo nde na ngai naloba kaka yaya, naza na bacamarade kutu baregretaka makambo nyonso bayebisa ngai nada na bomwana tobeta bale ya lokwa bandosa comme ni Jocelyn, eza na mosusu Moïse aza musicien, bayebisa ngai nada na bomwana tobeta bale na baya babale wana, yango esalaka nga baba ventre pasi etile oyo naki mokolo nazalaka na bandisa bomwasi na kati na nga dès le bas âge. Ozoyoka yaya? Nde ka na bomwana babetisanga babale, babetisanga babasket, basalisanga bajudo. Ozoyoka yaya? Ok, mwasi nde eza boye, mwasi babetaki na baventre te na seka ya bakosalisanga baloyenge wana ya bakwesanga bamokolo mosusu ke nakwea bapoitrine ezwa na se obi na moto ya poitrine ye basalisanga basport. Yoka te yeya, nabeta boxe, nabeta judo, nabeta basket, nabeta football, nyonso wana kaka mpo bakimisa nga aspect oyo ya mwasi. Jour mosusu kaka nde ezalaka batindi kaka na récréation boye ya nakwea poitrine ezwa na se, babandi koseka nga na tema boya noki. Eliot Lumbo, donc na Indianapolis na kati ya Philadelphia na USA, donc na société masolo ndenge. Est-ce que nobi mosala otangela yango? Natangela te papa, po nini? Toza toza donc bien formé. Pa lokola bakoni fwati mosusu te nayebi. Oui, parce que ana beauté. Mais oui, moko yo mpo osala erreur esukaka bongo bo nde tokofinga yo. Chika boye mpo ngai na biso ala Botes TV, donc mosala nde. Botes TV, Botes TV. Big manager Ado Panzu, mwana Congo, Fuma America, donc papa na siko. ozali, bambote ebele na Wana cordon. Non, c'est le big manager. Ah, big manager, hein. Panzu, donc na mboka donc ya Donald Trump. En États-Unis. Ah bah oui, na mboka. Ado na peso et puis na profiter, pardon, bolimbisanga ado e loba na Adam tabi bongo bato États-Unis bakaba te na yeba te poani ya bato États-Unis ba mama ye ya kolelo na okango epa bato nyonso oyoki bato États-Unis bakaba te. Ngai ya bato Angleterre, ya France, ya Italie, ya Belgique batindela yango. Bato États-Unis bazala kaka: "Oh, je suis busy, je suis busy." Nayeba te busy topesa bango ya monoko to ya sali peka. Oncle Diangi, motema ya maman Henriette, donc ye azalaka boye te, akabaka. Bakabaka. Osola bien te mponga nayebi. Est-ce que nabi lisolo yango eutanga api nasolola koteni na ndenge nsima to liboso? Nayebi te vraiment. Ozala yo mibengi yo mwasi, yo kovandisa mwana mpe na kati ya placenta na yo. Mais ya na fandi bon minga minga fandi. Tout à l'heure olobi que non, oza mère de deux enfants, mais bana yango ovandisi bango wapi? Ya yoka nayebisa yo, yoka nayebisa yo déjà. Nga nayeba mokolo ya liboso na feta esalanga bien na feta makasi, ezala mokolo nabotaka na césarienne. Ozoka yeya ngamba nde na boye basambelelanga nga kobota na voie normale. Eric Tilulu, donc oyoka masolo wana, adobi amema mwana. Ya tikana makambo ya Eric Tilulu ya abaka bango mpe te. Ozoyoka nde akabaka. Akaba makasi. Osolaka bio mwaka nde masolo elela. Ya kosola bien, nayeba te nga babima na nga mpo nosola bien toni mpo kosola bien yango mpe eleki moto nyonso ka osola bien. Tondo oza na vraiment ondimi na oke kibo mwasi mama obote, kibo mobali mama obotela yango, otiki yango mpo koma mwasi na ya nga nde na boye nabituli liso. Ndeko na nga mwasi, oyeba nyama mo abima na Brazzaville, nyama mo abima na Brazzaville, azala kota mai bandolela kwa kwa kwa. Oui, nyama wana yaya, nyama wana aza nde abotama mobali ka mosala oyo nde ezalaka kenda osimbela yango kisi nde akota na mai. Nga mpe bato oyo na banda binada yo osuka na mai ako mai kote na biso ya Elkini ezala saleté moko, baplastique elekaka wana. So nakota ike nakoma nyama mai ya lelo mosali nange émission naobi. Congolais ayebaka kosoutenir moninga te. Vi oyo nde nazala nango yaya, so Congolais azala motema malamu, me nabimaka na bato ya mbongo, me nakóma na mobali moko ke tose positionna, tofanda mpe lelo lelo tosala foyer. Congolais oyeloka gentillesse ya lokwa. Pardon, ndeko na mwasi fura elimbisa yaya. Congolais oyeloka ya yoka yaya ya une pour la route ezalaka kuna bameli ekóma na gene. Ozoyoka ndeko na mwasi yaya, ndeko na mwasi kanda ezalaka yaya fuka. Pardon, makambo so esalaka nga motema pasi yaya. Oyebi Lili Lacoste azali pa Wera, moto alobaka te, timide moke moke. Mpangi boni bino, mpangi boni, mais lobi lobi alongwe, asala orchestre na ye. Mpangi nyonso esuka na nzela yango. Nga nada naloba bazwa nga lokwa mabele elisi te. Oyo olikeli nga eteko nazongisa kindi na ndeni na ndeni na ndeni na ndeni. Donc nali tobote ebele ya kolanda biso. Eliot Lumbo, autrement appelé Koko Lumbo na Philadelphia, donc oza wana mpona kolanda biso. Ya Philadelphia eza église, non? C'est église te papa, eza na USA, na États-Unis. Te, bamboka yango tokóma kutu yaya. Mais yebisanga un peu nada, tomonaki festival Toseke euti koleka kala mingi te. Tomonaki Ladi Esobe na président Fiston Saisai bazalaki invité mpe. Tomonaki bango kosala mwa battle moko boye parmi bango mpe na nsima na bango tomonaki baartiste comédien bazalaki. Mais yo okomi classe na ligne ya baartiste comédien te. Mais pourquoi tomonaki yo te mpe kofaire partie na festival Toseka? Mpo tomoni oza oyebani, oza omilingaka mingi, mpo bato bamilinga mingi mpe balukaka mpe bakota makambo minene, mpo festival Tosekela na partout dans le monde. Pourquoi pas mpe ozalaki parmi bango, parmi bamitoadi Esobe na Fiston Saisa? Nayebisa ye bango basala deuxième saison na produire bango. C'est que yo tomoni yo makoki eleki. Naa na label. Toyebi le président Fiston Saisai, babengaka ye mokonzi ya baartiste. Donc yo obiki oproduire bango, mais finalement c'est que yo mpe ya mbongo ekoti ebele. Yaya moi, siko makambo so oyebisanga songo bando otangela bagrandeur ya bato, bando otangela mamba minene nyonso. Omona kaka ebeti bato bandi mbango me bakimaka mbula ya lokola biso banani. Oyoka kaka kikikikiki, moto akimaka ne te so matanga ebandi obi. Pourquoi ozalaki sélectionné te parmi Oh, nga nde frais sélectionné bato batie paquet en G to nga basélection basélectionné grossiste te. Naza nde grossiste nga makambo ya mbinga i nada basélectionné nge epa nani. Bon, yoka nanu yaya. Niveau ya kosponsoriser bato. Ndeko na mwasi na absolument bon. Moi, Michael Jackson, hein, c'était son travail qui appelait l'argent, vous comprendre, et non son argent qui appelait le travail. Ozoyoka, Michael Jackson, encore une fois, c'est son travail qui appelait l'argent et non son argent qui appelait le travail. Vous comprendre? Nga nada, na grossiste. Ah, chez moi, il y a du travail. Ah, chez moi encore, il y a du travail, c'est qui m'a mis sur mbongo eza derrière moi. Oza ko engagé. Oui, non linga kutu. Nene ba groupe ebele toyeba donc eh, oui, pourquoi, pourquoi pas yaya na conseil sope musalo si si. Fura eh, na conseil sope musalo. Ba groupe ba kokota ba groupe théâtral et tout ça là, yo oza ka kinada ka kama ndenge nini yo kokoka. Fura sisi na koloba fura. Osisi kenda koloba. Merci fura. Ba question nde so na sisi to bakisi mosusu ya faute no te, faute ya cordon wana, problème sérieux. So na ina sisi aka bakisi yo mosusu na sisi ata moko moko. Eh, pardon ya, eh, okotianga na étouffement boye, likambo nini oyo yango otianga na étouffement? Merci beaucoup. Oui, tokende epai, tozonga epai yaya. Neti bafilm wana ezalaka bongo, bafilm wana ezalaka o basalisi film, basalisi basalisi boye. Ngai nada nde eza boye, ngai na label Mon Soleil, label ya monene bien sûr. Bafilm wana nde eza boye ya na obandelisa deuxième epi bokomona makambo atoseka yango ebanda deuxième saison ezalaka par nada. Mais yebisa biso, yo ozoboya mambo bagroupe théâtral, mais lelo toyoki osuna makambo ya Soleil, donc ça veut dire kozongi su na monde yango? Merci, c'est une bonne question. Soleil, Soleil eza label, label anada ya moi. Tomona baartiste musicien baosa balabel, nada mpe akoti so mango. Non, artiste musicien moko aza na label. Bofali aza na balabel. Bo ngam nalobaki yango to yo ngam naoloba label na nga nasubi ye obi. Non, en fait, likambo kozala sous informé na likambo okipa mamba bato te eza des choses différentes. Eh, des problèmes na ngai. Mais oui, c'est maintenant que tu m'apprends, c'est maintenant que tu m'apprends. Omoni likambo na obeza nini? Omoni nga dada nde na boye, nga nada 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 nafandi na boye, nazwi natie sous-vêtement, natie soutien, natie pantalon na ngai ji natie. Mais ya yoka ntiki osala émission Nathalie Makoma, olingaki eza ndeni nakoma kwa yo omona te mpo mobali nanga toza ndeko na mwasi yaya. Mais moto amoni ya mobali yaya, omoni nyonso ti wana ya décoration, biloko mosusu omona mpe bo aquarium, mbisi wana akenda ane ebale te, asala na courant, ozoyoka jai nandi nasubi. Donc c'est un peu ça, nada nde eza boye, nada nde eza boye. Nga nada nabetaka mamba bagrossiste, mamba badétaillant, mamba banini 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 na kipaa te. Bato nyonso baza na besoin eloko na bango ezala na valeur, babengaka nga nada. On fait quelque chose de valeur. Neti mikolo bato les privilégiés baa na action moko boye, bamusicien bozala, bachanteur, badanseur, baartiste peintre, baartiste peintre tellement baozala, bato nyonso babino nada ya koloba na ndokumisa bango te. Mponga nazala bongo yeye, nga aza mobali, ata ata wana moto adikosi, ata oza moto ambunzu, mais so wana mbongo nuna ndolobaka mignon mignon. So namoni nde defo na ya yoka nti ndeko na mas yoka nti nde osala émission boso motu moko atie pake na nge ata aboga ata abikumisanga na aboga. Ezaka bongo, etalaka wana likemba nde Suka. Tobengapesi mbote mingi na Julia Aloma. Fura. Donc c'est comme ça. C'est comme ça, meta ndo bando kumise et puis cordon ndo yoka soni te, kumise aza mignon, aza mignon na amta dikosi, ozoyoka eza akabo mbongo yaya. Ndeko na omoni Yudas, Yudas ti omonaki aparvenir kotelema ateka Yesu mpo azwa mbongo, eza kaka mpo na ndako balamba te, ozoyoka yeya, mpo na ndako balamba te. Fiyo ayaki alemboli makolo ya Yesu, bato bakanisaki yo olembola boye mpo akelola, okelola atalingi Nzambe afula ye mpo mibali ya bato bakoma ye, ozoyoka yeya. Viaki omoni ndumba bapesa ye confiance te yaya, ndumba so opesa ye confiance, akomona ye na ndako no alamba amaya tata botio te. Yamba nini ozwa te ndeko na omeka me na ozwa te, oyoka ye nakosala mokomi so déplace na babi papa meka na onga mpe ndeko na fura e fura joueur kuna bala apesaka pasi, toyingi kopesa mpasi ya mobali te ndeni yaya, ozoyoka joueur kuna bala apesaka pasi, zwa tia ta bia coup de tête boyo opesaka pasi te poil. Masolo, mais yo tomoni okolume na groupe Sinark ya président Caleb, ebisa biso un peu kuna la duchesse azalaki wana, misala bato ebele bazalaki oyo ya kosalisa babiloko ozosala wana mpo kinada yango ozongo na nsima mutu to ide wana ntango kolongo esinark nobiki owinga mpena mema na kinada na ndenge na nga.